Ozoyemba nzembo oyo reporte, bakati okokata bina fili, azwi abandi koyemba place ya, bina, ya maestro Fabregas. Réaction na yo ezalaki nini? Réaction na nga, ah, wa misike soki nanga biso eloko moko. Hey. Ah. Ah, likukuma. Bon, voilà. Oh. Voilà. Makambo mosusu eyaka na ndula, eza makambo mosusu oyo okos'attendre mpe nango te. Omoni sikoyo eloko oyo, omoni sikoyo eloko sikoyo oyo, omoni eloko kaka otuninga oyo ekopelisa mpe moto ya ndenge akosakana. Moto nini opelisa? Ya fo. Na ndenge? Okocomprendre sikoyo mpona ko moto wana sikoyo ekende te. Yo, yo nde liboma. Yo, yo nde liboma. Yo nde vrai maluku. Nakosengela excuse na part na nga kua, nakosengela excuse bafan oyo balingaka biso, oyo balingaka mpe Bina File, oyo balingaka mpe Thierry Mugler, oyo balingaka bato nyonso, oyo balingaka la bonne musique, balimbisa ye mpenza na mwa art wana elekaki. Aza motu. Nasengo bapesanga ta marque ya libamba na yo, nasengo bapesanga ta marque ya libamba na yo. Gucci yo pesinga marque ya sule ya vraiment babengaka bula ya moto te. Nakotambola ndenge nini oyo te? Ezokoka na monga pete oyo te. Tala elongi eza lisusu ndenge okelaki yango te, mais depuis okelaki ebale echange couleur te, ekanda obelangi me bolingo nakwandela. Public eza makambo ya musicien te, ocomprendre? Public eza makambo ya musicien te, public eza makambo ya producteur. Ah. Te na pardon, nasisa okimisanga eloko nalinga aloba. Ah. Public eza makambo ya producteur, ocomprendre? Otala msu producteur asalaki, msu asalaki promotion bien, msu asalaki marketing bien, msu billet wana atiaki, parce que Lwanda bino boyoka ngo kaka boye. Lwanda biso touti kuna, Lwanda makambo mpe eza change. Msu prix oyo atiaki wana par rapport na g ya mboka nde ekendeki, oza comprendre? Marketing, est ce que ezalaki makasi? Comprendre, parce que biso le toyaki, toyobike bato bayaki libanda, bato bayaki ebele libanda, bato bayaki ebele libanda, bato bamosusu bakomo réclame kutu ke basala nini, bakitisa billet, comprendre? Mais producteur tellement tiaki kaka ke te banini, donc ya lokola neti 10 $, parce que basala wana baatlantique ya lokola ya lokola te, mais ya baesplanade, ozo comprendre? Kobeta deya baconcert baplace ya bongo, otya billet 10 $, eza mwa difficile. Et puis VIP batyango 100 $, na nde ya jeu ya mboka yango lango ndeko mokendele na nde jeu ezali, ocomprendre? Ya mwa difficile. Bina Falo olobaki ke non, en tout cas yo nde bato baza mposo bayoka yo. Aba en tout cas invité ya boye eza mwa eza azala pena te, ocomprendre? Na abi ya Thierry, abi ya Thierry nde aza wana nde toyende Lwanda boye, asombi billet ye moko, ocomprendre? Afuti hôtel ye moko, ocomprendre? Afuti hôtel ye moko. Et puis alobaki yango déjà, ezalaki eloko moko boye oyo nga namona oyo ezalaki important mpo na nga, oyo ezalaki important mpo na nga kokende koprester na makambo oyo bainvite yo, et puis devant foule. Nalingaki te nakende Lwanda mo boye kendo nga mo nazwi navandi kaka boye, nga mo nabi nabeta tour na Lwanda te, parce que oyebi ke soki nabi nake Lwanda, so nabi nakende yango, oyebi ke nakobeta ata 10 tour ya Lwanda, nake mpena ba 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 ba. Thierry Mugler atikala jamais koleka émission moko boye nafini soit maestro oyo naloba soit makambo ya maestro. Esalaka bien soki omobongisa na télévision boye. Ocomprendre? Na bonesi na moi bato mosusu bazofinga nga bele, na moi bao bafingi nga, mais tellement nga nayokaka na nga so motema mpasi te, ocomprendre? Nayoka motema mpasi te. Donc mpasi nayoka na vie eza kaka nde père na biso adaya. Donc mpasi oyo nayoka na vie yango wana nde père na biso adaya. Donc mpasi nyonso oyo ekoya na otika na oyoka mpasi te. Ata ofingi nga, ata olobi boye, ata olobi boye, ata olobi boye, eza na mpasi moko to nga na oyoka. Bato nyonso baa bamasa na nga, bato nyonso baa bapeti na nga, bato nyonso baa bavie na nga, bato nyonso te vie ndaza te. Po yo mpena masa no na Villa Nova ezalaki Ibrator. Amasa nanga te mpona boye. Te, ya kala mpena. Oyo tya masa kala nde. Papa, ata concert ya Matete Ibrator obe toya te. Yo beta ya Matete tomona te. Siko fo oyeba siko MSA, S abengisa ye nga. Bongo yo mpe est-ce que obengisa ye? Nabi À vous les commentaires. Soki bolingo ekei na ngoro ndeko kotela miso na yo na dete boma na dete boma soki bolingo ekei na ngoro ndeko kotela miso na yo tonton H soki bolingo ekei nango tonton H okotela miso na yo ozotia teti epai ya Nadege Boma ye. Nadege Boma. Soki bolingo ekei ah, Thierry Mugler. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Nazala bolingo na yo, yokoki oboyanga pourquoi? Nakomi mwana ya etike kaka se mpona lofelo. Mibeko ya lamour elingi boye ke bolingo ekufa na kibobebe te osinga yo. Bongo ngai cerveau ekomi saturé. Motema ya moto oyo azangi bolingo eza plus souffrant que oyo akufeli baboti. Bacaresse, batendre, je faisais crédit à mon amour. Natuna bato bazoleka wa bakende otala bato na bulu batuna bango motuna oyo soki pasi oyo ya bango eleki oyo ya ngai ata kutu oyo alimbisaka te soki ya danger ya komaka soulage danger na yo kati tikelanga bolingo ye mama ye ye mama ye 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 ye. Natelemi na balabala toboti mokwa natemaki ya jawana ya libanga. Natelemi na balabala toboti mokwa natemaki ya jawana ya libanga zilingania. Merci, merci, merci. Et que la vie, la paix, que le monde l'attend, que la terre est si belle, le ciel est si grand, que le monde que je l'aime, que le ma vie, ma joie, qui me donne envie des millions d'humains, et n'est unique pour moi. balabala tongo ti pokwa natie maquillage awa nani alingaka natelemi na balabala tongo ti pokwa natie maquillage awa nani alingaka Applaudissez très fort pour Thierry Mugler. Mesdames et messieurs, ça se passe comme ça avec Thierry Mugler, le chanteur par excellence. Merci beaucoup. C'est là toute personne qui nous regarde à ce moment. C'est votre jeune journaliste d'investigation, Enoch Binta, autrement dit Tonton H. En tout cas, merci, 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 merci. Il a des choses à nous dire, mesdames et messieurs. Mais nalingaka crime on a commis place au balobara, c'est dilé, hein? Voilà, mesdames et messieurs, ça va se passer comme ça. Il vient de l'Angola. Lui, c'est Thierry Mugler. Boyebi bino ban surtout. Bobenga kinga boyebi singa que non, il a des choses, hein, il a des choses en tout cas à nous dire aujourd'hui. Yango, on a dit non, non. Ce qu'a commis après 2 ou 3 jours. En tout cas, je vais lui recevoir également. Tellement aux Arabiens, na bango surtout. Lelo na Mbeli Bino, Thierry Mugler, chanteur par excellence. Thierry Mugler. Tonton H. Boni. Nasala micro ou bien oyo? Non, oh, on a déjà, c'est bon. On a déjà, c'est bon. Okanga nango mpe. Okangakanga nango bamicro na bino. Sans problème. Po edéranger. Boni papa? Kimia, mangolo. Osenti kaka. Osenti. Arnaud, zwelanga, zwelanga Thierry Mugler, non, banda na seti likolo, en tout cas na senti ko, ah, oyo mpena sedile sukaine eza, mais somo babalman Thierry Mugler. Non, oyo eza nango. Ça va. Eza eloko mo boye tobombela yango kaka nzoto. Oyo ezala déjà to Angola, moto epesi makambo. Non, oyo eza babiloko omonaka nango déjà, yo oyebi déjà, yaka bi tokutana nao déjà, tozalazaka nao déjà, oyebi nde ezokendaka. Donc voilà, oyo eza importe, eza baactualité. Exactement, baactualité. Mais avant tokota na baactualité, nini nakokende okamba mona baactualité ebele te, parce que tozwi mwa temps tozoswala na susu te. Thierry Mugler, motuna ya liboso, Mugler, yebisanga nanu, tomonaka ya fois bamusicien soki alongwi ya orchestre, akomi na eloko na ye moko, du coup il peut changer directement le nom. Tomona bato mosusu azalaki na kombo boye, ntango akomi ye moko leader, azwi mpe kombo mosusu abakisi. Mais pourquoi yo garda toujours kombo oyo maestro Fabregas apesa? Est ce que obangaka kolongola yango to eza kaka état d'esprit? Kombo nanga déjà, kombo nanga déjà Thierry. Nayebi te oyo fona change kombo. Chanteur par excellence wana. Eza eza kombo boye moto apesa yango, eza maestro, eza kombo, eza goût, et puis eza ecorrespondre na ndenge nga azaleli. Donc na chanteur par excellence, na chanteur par excellence, parce que kombo goût bongo yo oyebisanga. Ye moko kutu wana obenga ye kombo mo lelo akoma maestro. Chanteur par excellence déjà eza déjà kombo moko ya goût oyo nga ayokaka, donc nasepela yango makasi. Donc yango eza eloko moko bofo ezalaka. Boso olobi obanga, eza problème? So na bina. Ozobanga kolongola yango? Nalongola yango mpo wani kombo ya kitoko bongo. Cachet bona so olongolaka bema moto ekei. Oh, yo osaka na chanteur par excellence, oke longola chanteur par excellence, kombo ya kitoko bongo mpe ya goût bongo ya kilo bongo, kalaka elongola yango mpe ecorrespondre mpenza na chant chanteur par excellence. Là maintenant, faut dire merci et pas Fabregas. Ah oui, yo soki wana ozela naloba te. Te, nalobi faut dire merci na Fabregas. Oui, merci. So na miti otala okoyebiseli par rapport à kombo apesa. Ah, merci. Oh, merci kaka. Et bon, ce que nabi, est-ce que à part merci, on a fait la susu? Mais eh, moi, phrase, moi, reconnaissance par rapport à kombo chanteur par excellence. Parce qu'aujourd'hui, tant qu'on voyage, voyager, voyager, là, bele balobaka chanteur par excellence, yango il faut loba mwa phrase mo place aza comprendre que note. Merci maestro, ndenge opesa ngai Thierry Mugler kombo ya chanteur par excellence, esala esalaka nga mpena goût, goût mpena, donc goût na ndenge ya vrai. Très chers abonnés de Congo Mokili partout dans le monde, merci pour les appels. Merci également pour les commentaires. En tout cas, le numéro OSA plus 243, c'est mon numéro. En tout cas, écrivez-moi, je vais vous répondre comme il faut. Merci mpe na bato tout oyo bazobenga, bato tout basabonner na compte TikTok na nga Enoch Binta journaliste, sur ma page Facebook Enoch Binta journaliste. En tout cas, merci, parce que mosala na biso etambolaka bongo na baremarque na bino, basuggestion na bino, baidée également ya bino, pour que mosala ekende tellement bien. Nanga posa émission ya lelo, il y a tellement de choses à dire. Maintenant omona sikoyo Thierry Mugler azala motu moko bakokaka ne andire makambo te. Ndire banga banga ne koloba. Mais non, ça quand boyebisa yanga parce que bobenga bopesi nga ba question tuna ye boye pourquoi boye pourquoi boye. Thierry Mugler autaki Angola, il était invité par son ami, son petit frère, si je peux le dire ainsi, parce que ata musique on va boya ba petit, mais exactement, toyoka ata loba ya Thierry ya Thierry, il était invité par son collègue de service Bina Filet. Bakendaki bon kobeta concert, hein, na babetaki concert na bango na Luanda, deux concerts, moko na Atlantico et puis moko mosusu na salle wana nabosani kombo, mais kombo eyaka ezalaki sala nini? Ezalaki Tudilu nini, Tudilu Place, so Tudilu Place. Tudilu Place wana, voilà, babetaki deux concerts, mais il y avait tellement de choses oyo elobamaki par rapport ya concert wana. Il y avait tellement de choses na kati ya concert oyo esalamaki. Alors na yango nde toye toluki ye pour que non ayebisa biso c'était comment, comment azalaki invité, est-ce que ye moko moto abengaki Bina File mpo kakende, parce que ezwi temps voyagera lisusu te, toyebaka te, asukaka kaka na Lufu, asukaka kaka na Kisantu mpona kokóma na Angola, ezwaki mwa problème. Yango toye pour que non ayebisa bino, parce que boyebi ke ngai nalobaka toujours vérité. Ngai naza moto ya pembe, soki nayambi motu fo ayebisa nga tout, donc abimisa bamitio mpo tout eza na kati wana pour que bino bocomprendre eloko oyo elekaki. Mais tokobanda directement te na question wana. Thierry Mugler, boni orchestre oyo kotambola nini? Ouais, orchestre ezo évoluer. Annonce nanga elengisi yo? Elengisa nde? Mpo namoni okitisi na voix. Rien, naoloba ti po ondiri obangi. Enoko olukaka problème po olukaka problème po Répondre kaka, namoni neti mobangi. Voyage, voyage na banda wapi? Nalobi orchestre évolue, moi wangu nalobaki. Orchestre évolue très bien. Toza na studio, tozo préparer ba trois titres na biso oyo tobimisa lala. Et puis voilà, toa na voyage moko, tokende awa, tokebeta concert na Lufu. Kando olobi ke tozosukaka awa, bon. Bamusicien na oyo okendaka na Tokende concert na Lufu, tobeta na Lufu na le 9, le 9 hein? Beta le 9 na le 10 na festival moko komona yango Festival de la Paix, hein? Festival de la Paix, tobeta wana le 9 na le 10. Donc na donc toza wana le 9 décembre, tokende wana kala. Trois titres oyo bimisa, batitre yango ezali? Eza de rumba na générique, na générique. Générique? Ah. Thierry Mugler. Ouais. Place osu yango makambo soko générique yango mpena boye na ta oyo, parce que mpena Tobimisa jeune, tobeta ngo awa, ocomprendre sikoyo, omona sikoyo okende otuna boye, omona ke Non, toyebi Thierry Mugler du côté voix, en tout cas c'est chicken nde bolobaka kaka. Yango wana sikoyo eloko nalingi nasala, bato bamesana Thierry Mugler mingi na mambo oyemba, fo omona mpe face mosusu, fo omona face mosusu, parce que générique déjà Thierry Mugler ayebi yango mpona auti na orchestre mo boye, déjà baza mûr déjà na générique. Villa Nova. Na apprendre trop na Villa Nova, na apprendre mpena ebele ebele. Donc générique nayebi ke bato ebele bayebi Thierry Mugler na makambo ba générique te, mais bazala surpris nde bamona, excuse, nde bamona biso tozo tobeti générique abongo, puis tobina, bamona sikoyo Thierry Mugler babina omi nde esa bato. Somo, nayebisa yo, toyebaka Thierry Mugler na mongo me na kobina, donc matata oyeba mpe kobina. Okotala yango kaka awa, donc yo moto oyebisanga soki bien ou bien bien te na bien wana te. Kaka bato baa na mposa bamona ata bien yango te, baa na mposa kaka Thierry Mugler abina kaka wana. Boyoka baebule babwaki na kati, bavala mente, papa sango wapi Kinshasa Set Belo aza wana, babwaki, bokoyoka bango, boyoka babulo na bango, bomona mpena ke toa mpena na batalent na mboka oyo. Bafanda mamo nye. Banani wana susu? Bato kaka. Mo terrain okotisanga nga na ye na nga na ndenge kibosantu, mais ta Naloba bongo par rapport ya bato bazala surpris, bandima te ke non, Thierry Mugler moto abeti générique ya bongo. Ozo comprendre, toza na ndiai, totravaille yango na ndiai. Nastopaki yango mpona voyage oyo nauti oyo nde nazongi boye, tocontinue yango, tokomi presque à la fin. Baanimateur déjà babwakaki nga, siko fo babakisa bakisa mwa biloko na bango mwa mike mike, après nga nasala badédicace na nga, voilà. Voilà, osala na derumba na biso, donc nzebo moko toyembeli ve na biso mo boye, toyembeli ve na biso, ve na biso Ben Dili le Gabonais, toke na Oyoka yango, voilà. Nadette Boma, depuis quelque part, je te salue. Naoyembaka na micro. Sans problème. Ofungola micro na bino. Nakozonga mpe nakomi na mawa, wili nakomi kolela moke. Talatala mai ya miso edekore nga miglere ya Henriette, nga miglere ya Henriette, Jerry miglere, papa Riana, Ariès na ngai endo ya mama, mama na ngai yaya. Nakosenge papa voisin. Ya mama. Thierry Migler, chanteur par excellence. Kasi na nzembo moko boye komona yango oyo bango kaka. Te, zela, tozwa natuna na question par rapport à nzembo oyembi mpo tokende yango bien. Ah oui. So nzembo eza yo mo moto okomai to bakomeli yo? Non, nzembo oyo eza na frère. Ah, soki okosala lo micro oyo sans problème. Nzembo oyo eza na frère na nga moko moto apesi nga yango, komona komona nickel. Nickel. Donc totravaille yango biso mibale, nga mpe na mpo nga mo mpe na parolier. Nickel oyo aparolier. Nickel wana wana mpe na frère na nga, petit frère na nga, donc ya kati quoi. Je te salue, nickel, quelque part. Nickel waki ndenge olobi na pale. Ok. Wana mpena nzembo ye moto totravaille yango na ye, mais beaucoup plus eza ye moto acontribue na kati et puis na déplique. Na déplique. Ah, na déplique. Namoni mwa baksa mo. Na déplique. Nga alingaka sincérité na yo. Ah, te, nga aloba vérité. Nzembo oyo totravaille yango ngai, nickel na déplique. Mais osolisi bon mpe. Wana baza bato na nga kati. Tosola te, yo olela. Natuni ka soki osoli na bango bien. So tosoli, fona loba tosolaka na bango deya bien. Ah. Deuxième chanson obi eza? Refrain. Nasengo bapesanga ta marke ya libamba na yo, nasengo bapesanga ta marke ya libamba na yo. Kuchi yo pesinga marke ya sule ya vraiment babengaka kula ya moto te. Nakotambola ndenge nini oyo te? Ezokonga na monga pete oyo te. Tala elongi eza lisusu ndenge okelaki yango te, mais depuis okelaki ebale echange couleur te, ekanda obelaki. Me bolingo nakwandela, me bolingo nalalela, me bolingo nasepela. Sali fikisi. Motema napesi, pesa napesi, napesi sharatina topeli topeli akeli bolingo na susi. Muluba. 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 Bolingo eza transport te, yo akokende mosusu amata osema yetekangi bisi. Jamais wale nakomi avec les kizengi. Muluba. Babenginga mabe ya bolingo na yo, nakobela tristesse bolingo na yo, nakomi obanga. Ebimisi tobatia deception, nakitema na gas. Christian Kibanabel d'ici, deuxième personne de préparer. Ye komona ye ya Jackie. Tondimaka. Akobandela vocal na ye. Ana bandela vocal. Lumba. Obanda vocal wana. Oh, Lumba. Ayoba bien. Okendaki ba mère wana te. Émission, c'est bandela vocal. Obandela ngo. Lumba. Merci, merci. Bolingo eza transport te yo matokende mosusu amata osama yabengaki bisi ekololukanga kombo te sime wana nakomisumbiwe amekilekizengi babenginga mandela bolingo na yo nakomi resistance bolingo na yo nakomi obanga Laetitia Tubalari ici et Lisette Assis de Paris. Ah oui. Nasengo bapesanga ta marke ya lipapa na yo. Yopesinga marke ya souleur, vraimen babengaka kula ya moto te. Nakotambola ndenge nini yo te, ezokoka na ngonga mpe te oyo te. Ndenge okelaki yango te, mais depuis okelaki ebale, echange ata couleur te, egranda obelaki me bolingo nakwandela, me bolingo nalalela, me bolingo nasepela. Sali fikisi. Oh là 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 là. Thierry Mugler. En tout cas, Voilà, c'est pour te vérifier la mission de Kuchi Mwanda. Mais travail, ça va, Thierry Mugler. Ah ouais. Ça dit maintenant, na statut Muluba. Ah, Eza kaka travail. Parce que tobanga boye nde baloba abandela bomona boye bazwi ye bakomokende place moko boye bikendakenda. Bon, biso tozo travailler. Tozo travailler. Mpona moni mpe baoyibayiba oyo nde bamission mwa trop eza nini? Tonton H. Tonton H. Biso to travailler. Kasi te, olobi ti baoyibaka yiba oyo mpe bamission trop. Eza problème te, bamusicien ozwaka soin na bango bien te. Bamusicien balongwaka, bamusicien balongwaka, bamusicien bakendaka, bamusicien bayaka, mais nde toza na bana mai boye, baoyo baocomprendre, baocomprendre, baoyo baocomprendre te nde omona bango misu bao. Eza mpe faute na bango te. Vie ezalaka bongo. Motu mosusu akozala aza mpa na yo, akolongwa, parce que biso mpe tozalaki na baorchestre, tolongwaki. Donc olongwa, namona yango eloko moko boye teke neti extraordinaire. Parce que so omoni mission souci moko na azalaki biso ezalaka nde oyo basavoir oyo toza nango, totransmettre yango na bandeko oyo toza na bango. Donc eloko eza important yango wana. Ntango omonaka musicien na yo, ozala na ye déjà, et puis akomi pa frère moko boya mosusu, boyebana mpe obetani orchestre moko, esalaka ndeni? Esalanga bien soki place akei mpa otravaille kaka bien, eza mpona honneur na biso. Mais soki olongwe, oke place moko, ozoyemba mabe, ozotravaille mabe, wana okomofingisa biso, eyebima lokwa nde place oyo outaki mpa ya biso nde totravaillaka te. Mpona bango liboso ya caméra, est-ce na nsima caméra ezala oyo? Nsima caméra na liboso ya caméra ndeni? Ozoloba bango bato baotala yo, tout ça, peut-être na nsima caméra maloba mosusu echangeaka. Maloba mosusu ndeni? Kaka boye, kaka nga yo oyebi déjà, yo tozalaka So lelo Ibrator azwi musicien moko, yo oloba nini? Eza normal, normal yango eza normal. Soki azwi musicien, eloko ya bien oyo eza parce que savoir oyo nga naza nango, ata nazwi motu mosusu, naza na facilité ya kotransmettre savoir na nga mpa musicien mosusu. Ah. Bango mpe omoni nde baza boye, nde baza bauti loin. Naoyeba jour ya répétition liboso nasala no boye, namona ye, mais nasati mpena kunga na design mpena. Ah, kasi eza sikoyo, eza sikoyo natali ke ah, bamisusu bakei te, napesa mpe savoir na transmettre ngo mpe na bandeko mosusu batikali. Donc c'est ça. Voilà. Alors Alors Thierry Mugler, tokota vraiment na actualité parce que bato tu baozela baozela maloba oyo na otika otana oyemba oyemba bayoka su Thierry Mugler comme il faut, baanimateur babwaka, mais l'essentiel eza toyeba dossier na oyo ya Angola. Nga na babenga yango dossier parce que voyage na oyo ya Angola eboti mwa baproblème ebele. Nous biso presque tokanisaki keno te, ah, eza voyage, bainvité musicien et voilà, akende, tout ça, epesa actualité. Mais epesa actualité na ndenge biso tozozela te. Tonga topesa epesa actualité mpo après voyage wana, bacontrat epa Thierry Mugler ebakisama, epa lui-même aussi Bina File ebakisama. Mais voyage wana ya Angola, en tout cas, eboti mwa bapolémique trop. Mais tokende yango malembe malembe pour que tokóma na niveau oyo naza na besoin tokóma. Thierry Mugler, essaie un peu de nous dire l'histoire, comment c'était pour que Bina File abenga kaka yo na voyage ya Angola. Oui, d'abord nako En tout cas, zala sincère, Ah, s'il oui. te plaît, Thierry Ah, Mugler. oui, nga sincère. D'abord nakopesa merci nanu na équipe ya Bina File. Merci nde nde bapasaki na nga. Bina File aza frère moko tozalaka ne bien, nde tozalaka mpe na bato mosusu mpe bien. Esalaki nga plaisir lere abengai nga na téléphone, ayebisi nga ke non, ya Riche, naa na posa ya concert mo naa nango na signe Atlantico, naa na deux concert na obeta kuna na Angola, naa na posa ozala mpe na concert yango. D'abord na osenga no merci et puis na considération wana, surtout parce que toza ebele, mais ya pense na ngai, elobi teke ngai na danger, elobi teke ngai nde soki ndeni te. Eza mpe ke atali mpe miso barelation toala nango mpe na ye ya bien. Yango wana mpe aponaki mpe abenga ngai, acontacte ngai. Et puis na nzembo moko tota koyemba na ye lisusu, esalaki bien mpo ça fait partie ya promotion mpe esengeli nzembo yango, fo koyemba yango mpo bato mosusu mpe badécouvrir yango devant public. Ezalaki eloko moko yaki très important mpo na nga. Tovoyageaki, ezalaki voyage moko ezalaki bien, ezalaki mpena bien, elekaki très bien, eleki très bien. Nakosuka no wana. Soki oza na question mosusu, ngo bakisa. Eza ata 1000 questions, Ah, mais etuna, faute de temps. En tout cas, ah, tokende yango malembe parce que ntango abengisaki wana yo mo sikoyo, esalaki yo ndenge nini? Esalaki nga bien. Est ce que omonaki yango parce que na ngambu na yo makambo mpe ezokende te, nde aye ezokende, abenda, apesa yo mwa coup de pouce, yo ozwaki yango ndeni? Premièrement, bon, namonaka nde bato bato baoloba, bato mosusu baoloba, bazofinga, mais bacomprendre eloko moko boye: oyo tosala oyo eza musique. Ozomona, oyo tosala oyo eza musique. Soki ezalaki na pays mosusu, mais balingi omona yango normal, ocomprendre nga na soki ezaki nandimaki invitation wana, eza te mpo soki na ke neti na neti mamba bakan mamba bakan. Nga aza na moto ya bakan te. Na te ke oyo biso tozalaka na camp boye, bamisu baka na camp boye, parce que nasolaka bien na presque tout le monde, hein. Ah. Nasolaka bien presque na loba tout le monde. Kaka na opose nanga question. Comprendre, naka moi bien na tout le monde. Moi bien. Donc là nabi bien. Obongisi. Donc c'est ça quoi. Eza eloko moko boye oyo bato fo basepela nango. Ya frère na yo moko akobengisa yo mpe na événement moko boye, nga mpe nakobengisa ye mpe na événement moko boye, eza normal. Bina Fila assistanga déjà na concert moko nabetaka na Matete. Naka ku surpris nga te, nabengisaka ye ku te, nazalaka surpris concert moko tobetaka na Matete boye, nazalaka surpris nata bayebisi nga Bina Fila aza na se. Ah, esalanga plaisir. So abengisi nga na makambo na ye et puis nayebi ke toki esalaka mamba musique yango. Mona eloko oyo mpena nakendelaki, nake, eleki nango bien, très bien. Eleki. Nayebi te Eleki. eloko Eleki. oyo. Ebi ntango olobi eleki bien, bato na ndako baseki, on dirait. Mais Baseki. mais voilà, bato baseki ko parce que Yebisa wana. tokóma na niveau yango, Thierry Nyonso wana Mugler. makambo ebele. Exactement, toza mpena na dossier, dossier mpena Kasi tokende loba malembe. siko naomona oloba makambo yango te. Naokende yango sikoyo malembe pour que tokóma na niveau wana mpo bandi daya kosaute. Est ce que Bina File afutelaki yo avion, afutelaki yo hôtel? Ezalaki ndeni? Ezalaki mbongo na yo moko osomba ya billet, hôtel ezalaki mbongo na yo moko, to ezalaki Bina File nde moto azwi en charge, azwi charge na yo du début jusqu'à la fin? Yebisa biso vérité, Thierry Mugler. Ah, obika bino botunaka makambo boye oyo mosusu bino bomona botyaka ke nakendaki te, botyaka ke nakendaki. Bato baza ya beso bayeba nde sikoyo vérité. Nga azala moto ya Tosala pembe. émission moko boye na nini, nayebi ke yo oza moto ya net, otalaka baémission. Bina File nde naza na motu moko boye akosaka te, comprend arabe na franc. Neti eloko oyo nga kuna nalinga oloba yango te, comprend, nalinga oloba yango te, mais Bina File telema franc, tosala émission mo boye na ndenge otala, nasi otala émission yango ti otuni question boye, otuni yango mpo oyo oza su na mposa naloba yango mpe su awa. Te, naza nini na besoin bato bayeba. Bato batalaki déjà, bamona nde ye mo Bina File olobaki ke non, en tout cas yo nde bato baza mposo bayoka yo. Aba en tout cas invité ya boye eza mwa eza azala mpena te, ocomprendre? Na abi ya Cheri nde aza wana nde toyende Lwanda boye, asombi billet ye moko, ocomprendre? Afuti hôtel ye moko, ocomprendre? Afuti hôtel ye moko et puis alobaki yango déjà, parce que bino boza na mposa nabandela bandela yango, bomoni olokwa neti eloko moko boye eza prise neti eza nini boye te. Bina Fila aza frère na nga, ocomprendre? Bina Fila aza frère na nga, aza frère na nga oyo toza na mwa bakati mosusu tobetaka, ocomprendre? Toza na mwa bakati mosusu tobetaka oyo eza nakoloba yango te. Aza motu moko boye oyo le namonaki proposition oyo, le nazwaki proposition oyo avant kutu ye araisonne mambo osomba billet. Nga déjà na raisonne déjà ke nakozwa déjà billet, donc eyaki surprise oyo nga nasalaki ye, ocomprendre? Nga na ndozela Bina Fila, ndozela yebe déjà ke non, nde nanga boye, billet ya Cheri na osomba, hôtel ya Cheri nga mona ozwa yango. Mais ce que nga déjà nazwaki déjà avantage na ben, nasali surprise, nabengi, nayebisi ete File nde nini, nazwi déjà billet, File nde nini, nazwi déjà hôtel, ocomprendre? Ocomprendre? Nazwi déjà hôtel. Commentaire. Oyebi plaisir oyo esalaki ye? Oyebi plaisir oyo esalaki ye? Comprendre, esalaki mama na plaisir moko ya ndenge ya kosakana te. Na profite mbamo napesa équipe na ye mobima mbote, napesi ya drope nzao bambote, napesi nasilisa koloba, yo ozotikanga naloba te ndeni. Napesi ba ya drope nzao mbote, napesi ba Arnaud Wambi bambote, napesi ba Guilem Mondo na Lwanda mbote, staff na ye mobimba, napesi na Dudu Pasa célèbre mwasi oyo yanga. Donc voilà, ezalaki eloko moko boye oyo eza nalingaki nasala frère na nga plaisir wana, ocomprendre? Nalingaki nasala frère na nga plaisir wana parce que toza na makambo ebele oyo toyedanaka, mais bino boyebi mpe te, comprendre? Bino boyebi mpe te. Ezalaki eloko moko boye oyo nga namona oyo ezalaki important mpo na nga, oyo ezalaki important mpo na nga kokende koprester na makambo oyo bainvite yo et puis devant foule. Plaisir na nga liboso ezalaki no yango. Wana plaisir ya liboso ezalaki wana banda olongwa Ville. Et puis nabosani te na opesa bamerci na bavieux na biso lokola ba Ben Willi, baza bavieux moko boye oyo. Ah, vieux Ben Willi, la puissance mondiale, merci beaucoup vieux. Namoni bamo bavieux na nga lokola ba Jimmy Mutombo, le Brésilien noir. Ozwa ta na mpena Thierry Mugler, bolinga siko neti oyo lingosa neti okimisanga question, mais ezali mpena. Vieux na nga Jimmy Mutombo, le Brésilien noir. Ah, aza ne kaka na bomoi na akufi te. Bon, yebisanga sikoyo, banda yo longwa Villa Nova na ava voyage, esali combien d'années, combien de années? Na comprendre te question na. Banda olongwa Villa Nova, banda okenda Angola ya Villa Nova na esali 4 ans. Esali 4 ans, donc okenda so Angola te? Nakenda so Angola te parce que Angola Natuni kaka question kaka moko. Sikoyo na répondre te na question. Natuni question: banda okenda Villa, banda okenda Angola na Villa Nova, na Angola oti okende oyo, esali combien? 4 ans. 4 ans, ok, pas de problème, 4 ans. Alors olobi ah que non, osombaki billet na mbongo na yo moko. Toke malembe, eza polémique te. Moi je vais savoir une chose ena, c'est question na ngai. Osombi billet, olobi yo moko osombi, ofuti mbongo ya hôtel yo moko. Alors eloko nini esalaki non 4 ans wana tout esala obeta ata showcase moko na Lwanda te? Nayebi biso sikoyo boye, réponse yango oyebi biso eza boye. Nga alingaka kokosa te, ocomprendre? Bakendaka place okenda yango avec okenda par rapport ya eloko moko boye. Nga alinga mambo oforce, boke force eloko te. Nalinga mambo oke te, oke te, oke force eloko moko boye. Donc oke mpona eloko te parce que nazwi basoro bato ebele ndenge nakendaki kuna, bayebisinga makambo bato ebele. Tosolongo. Okomprendre te? Tosolongo te, eza makambo ya nsima caméra nde olobaki liboso ya caméra. Ondimi sikoyo? Ondima yango sikoyo. C'est dilé, hein, toujours. Ah, yo yebi cri nanga boye ndeni? Naza na bino, est ce que naloba pas mission mosusu? C'est dilé, nabi boye. Nalingai te nakende Lwanda mo boye, kende nga mo nazwi navandi kaka boye, nga mo nabi nabeta tour na Lwanda te parce que oyebi ke so nabi nake Lwanda, so nabi nakende yango, oyebi ke nakobeta ata 10 tour ya Lwanda, nake mpena ba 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 ba. Nakokende yango ata donc ata 10 tour, nakokende mpena boye parce que eza nakokende yango mpine, nakoloba nakoki yango bababa, nakokende yango na bavion, nakebe na ta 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 ta, nazongi, parce que eza nakokende yango na sentiment te, ocomprendre? Nakokende yango na sentiment te. Nakende kaka Lwanda kaka boye, nakende nanga, navandi, nakomoba ya boprovokele nga showcase mo awa, ya boprovokele nga eloko mo awa, ya boprovoke te. Naolinga eloko ya bongo te. Naolinga nakende avec beat, nakende, nayebi kende tona bana mai boye, tobeti eloko na biso mo boye, tomoi mpenake boro evandi, parce que ti lelo no na miso no tovandisi eloko mo boye teke evandi mpena boye. Nga na muta sentiment, na muta sentiment. Nalingaka soki naza devant foule, nalingaka bato basepela, soki basepela à travers baœuvre na biso oyo ebundela biso, ocomprendre? Nakokende te nake kaka vaike vaike boye te, ocomprendre? Naprofitaki na occasion na namoni Bina File apropose nga eloko oyo nde nasepelaki, parce que Bina File aza na baœuvre oyo ezobeta. Ok, voilà. Olingaka siko vérité te, zela siko na continue. Bina File aza na banzembo ezobeta, ocomprendre? Ouais. Bina File na banzembo ezobeta, banzembo wana ezobeta banini boye na boye, c'est normal akende Lwanda. Ndakenda, bazobengisa ye, bazofuta ye contrat, bazofuta ye bacachet. Bacachet oyo azobetela baconcert. Nga so na olinga te nake Lwanda mo boye, nayebi te nake Lwanda ya peta manger, nayebi te yo olinga Lwanda na nalinga okende oyo ya nini. Nalingi siko nake Lwanda ya boulot, omoi siko oyo ezalaki baboulot yango moninga natiaki volonté, nakendaki. Voilà, kokimanga te, naza na très bien. Thierry Mugler na Kine awa, so na compte baconcert oyo déjà obeta, obeta na bamercam, tokenda na baboîte mosusu, obeta bashowcase kala, olobi ovandisa te, mais obeta baboîte mosusu. Ovandisa te, yo oloba ovandisa te. Nasisa question na ngai te, nakata maloba te. Thierry Mugler, ah, bamission nga naza nao mpena, olobi ke non, olinga okende Lwanda, okende kobeta mpena, ovandisa maka so, parce que na ovandisi te yango okende te. Mais ndeni sikoyo na ovandisi te, na bamatete obeta, na bamatonge ozobeta, na bakote oyo ozobeta, eloni esala sikoyo kuna okende te? Parce que banzembo kaka obeta awa oyo mpe bato bayebisa okende te. Bis bis namona yango moko, naza na bapreuve nango, ya même de vidéo. Eloni sikoyo ezanga na lolo bete, lobaka vérité. Yoka biso eloko moko, nalingaka te nakende bandeli soki oyebi so, nalingaka te na force ke babengisi yo te, yo okei na yo kaka boye mpo babengisi yo te. Okende ba awa nde omona biso tobeta awa, babengisaka biso neti nde toki ebeta ya lufu, babengisi biso. Donc oke Lwanda non nde babengisi? Non, babengisi nga te. Non, babengisi nga te na Lwanda. Babengisi nga ke non, ya kobeta awa na Lwanda. Yango ntango babengisi yo, sote premier osomi billet? Nde bainvite nga, nde bainvite nga, opesa yango valeur. Ko nayebi te mo invité yango, nayebi te bino bwabata mayele, faut opesa yango. Invitation, osombi billet yo moko, place hotel yo moko. Invitation ya musique ezala bongo te. Bopesa, bopesa ata mo wana invité, bopesa yango ata valeur. Ah, biso kasi ke basombeli nyonso. Tonton H, faut kima bapolémique, eza faux fort, ocomprendre? Faut mpena kokimaka bapolémique fort. Mais ntango eloko eza vérité, faut koloba vérité. Nalobi ye, tonton H, soki mutu ye mutu kutu ye moko Bina File, tosali baémission à partir ya Lwanda, yo tala, yo mutu oyebisanga kutu émission ngo, tala, oyebisanga ke non, natali émission, Bina File alobi ke non, yo moko moto osombaki billet, yo moko moto ofutaki hotel. Siko le yo otuni nga siko boye encore, Bina File aza moto ya vérité, alobaki yango déjà. Neti nga nalingi oloba na nga yango te, opa Bina File aza moto ya vérité, amilobeli yango déjà ye moko. Letwaki na Lwanda, yo ko moto obenga yango, oyebisi nga natali émission mo boye, Bina File alobi boye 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 boye. Siko yo olingi lenga na ye awa, le otuni nga question bongo, nakosa nayoba te, ye moto asombela ye nga, ye moto afutela yango te. Lela biso vérité yango, yo sikoyo okomi okomo insiste neti eza problème. Ok, eza rien, eza pene eloko te. Merci beaucoup, on répond très bien. Nakoma sikoyo place na olinga nakoma. Tu as dit que non, tu as acheté le billet, ozwi na place na oyo ya hôtel. Ozalaki non, eza malamu, eza olakisi keno te na ngambo na mpe mwa puissance moko boye ezali ata na ndenge internet ekoraki, bamemi yo, bamemi yo komema. Bon, eza problème te, pas de problème, eza yango problème te. Mais place nga aza boye, Thierry Mugler, depuis ozala na Villa Nova, so obeti ba obeti, osali vocal na yo, bato baka na tendance balobaka toujours que non te, bis bis bis. Oyo nga mo mpe na bapreuve na boîte de nuit, je précise très bien. Mais alors tomoni eloko moko besalamaki pendant concert na bino ya salle ya liboso obetaki, c'est comme si tu étais humilié devant bapublic oyo boyelaki. Nga naka moto ya pembe, naka moto ya pembe, parce que nazala funa alobaka la vérité. Bato balobi ke no te, Thierry Mugler, avec ta belle voix. Une voix pharaonique, faramineuse, mais devant public ozalaki humilié dans le sens que obandi ntango okoti entrée na yo. Bandi wana français wana olobi wana. J'ai dit que wana faut kaka bayise maestro motu bayeba yango. Nalobi que non, une voix, tu as une très belle voix, une voix pharaonique, faramineuse, astronomique, excitante. Non, je peux toutefois continuer. Ah oui. Par rapport à bavoix to wana, mamutu napesi yo baobjectif tout, nayebi so wana, mais bato balobi ke non, ozalaki humilié ntango obandi oyemba, babi bakata. Ezalaki par rapport ya nini oyo bayebi soki no te okata na entrée na yo, vu que public déjà batelemaki, chanteur par excellence, après bina fila babi ke no te, bakata? Ah. Bato balingaka comprendre makambo bien mpena te. Na expliquer mpo namoni bato batindeka bamessage lokola neti eloko mo place na moko obimisa moto mabe pamba pour rien. Na babiyo osombaki, bakatisi yo, Nzambe, ah! Banini? Continue kaka, continue kaka. Nokakoma polémique na bien. Concert wana déjà nde bando obetama bongo déjà, omoni salle Atlantico eza déjà salle ya bato, ya salle ya bato, et puis ya salle mo baluwa yango. Omoni baluwaka msu nde bapeseli mbongo na bango, babike non, nde ya bongo nde bobeta boye concert, bino faut bokata ya misu 3 heures. Nde bayokanaki ke non, mbongo topeseli oyo eza esila 3 heures. Tokomi 2 heures, 2 heures 20 minutes, tokomi ba 2 heures 30, nga na bandi oyemba. Ozo comprendre? Na bandi koyemba, esali ke lelo na bandi koyemba, na oyemba, na oyemba, heure ekomai déjà na suka. Comprendre? Mokolo scène aza na banzembo oyo ya ye nanu mosusu abeti yango te, mais asali effort ke ya riche faut ayemba. Baye babengi nga na ye, na bandi oyemba te, na bandi koyemba tellement heure ekoka. Même ye moko kutu banzembo na ye mosusu abetaki yango mobimba te, parce que fallait bayebisa ye pourquoi obeti banzembo no mobimba te. Ekocréer polémique te, mais tala place polémique eya mpo kaka ngai nayemi nzembo mobimba te. Bakati yo. Bakati nga te. Ye mwana andokata mpe banzembo ne seke bandokata mpe. Te, ya yo par rapport à invitation, fallait bapesa honneur, oyemi nzembo no comme il faut, mais yo bakati kokata. Na bien so kutu kolo événement kutu ebanzembo nde kutu andobeta mpe mobimba te, andoyemba mpe ndambu ndambu ndambu. Siko yanga kaka nde nayemi mpe ndambu, mais créer siko boye bomokanisa lokola bakata. Te, okoyemba ndambo kati na bandenge banyesi, mais wana mpena tomoni tout na bavideo etamboli keno te, babi mpena kata kata. Rien, bokosi na bino, bokosi. Ah, bato yango mpe oyo baloba, bato yango baloba wana bazalaka wapi? Internet. Seke bafanda na internet. Internet ya pays ya mboka, internet soki ebare bato, eza eloko moko boye ezalaki logique mpo na nga. Eya mpena logique, eya mpena logique. Eza ezalaki selon batiming ya ndule et puis na air ka nde na expliqué yo, eza mpena normal. Preuve ane okomona na deuxième concert soki nayembaki tous les deux nzembo. Ya Thierry Mugler, nde kaka abengaka ya Thierry Mugler. Thierry Mugler, tomoni voire même bina fule ye moko na micro mpena alobaki eloko moko boye par rapport na yo, ndeti oyaki na babiloko mono moko boye wana pour façon bato babandaki kopesa makambo par rapport ntango yo ozwi micro, ezalaki ndenge mosusu par rapport ya ye moko, ya ye moko bina file. C'est comme si oyaki na eloko moko boye wana, esala ye mwa bien te. Yango on dirait bina file alobi keno te, akitisa yo, on dirait, parce que place wana ebimi te. Tosola mpena pembe, Thierry Mugler, parce que place wana mpena ebimi faux. Yo motu oyo oloba a keno invitation, valeur ya motu oyo invité, oza invité d'honneur. Invité d'honneur na fête azalaka toujours na mwa bapriorité na ye moko boye. Est ce que toloba concert wana ezalaki mal préparé par rapport ya yo na ye, to ezalaki nini? Mpo acte wana esalami na ntinda alobi keno te, oyaki na makambo na yo moko boye. Nayi na makambo nini? Faut kozala clair, parce que yo tuna yango, ozala clair. Faut tuna yango, makambo oyo eza clair. Ndoloba makambo oyo bona comprendre te. Ceque makambo ya makambo nini? C'est comme soki oyaki na mwa babichebichebi na bino moko bozala nango. Babichebechebe? Bamoto na bino, bamusicien. Sikoyo babi nini? Ndeti oyaki na moto mobo ya makasi ya emporte public, mina fila azwi mikoma, bato baoyo baosengaka ya Thierry, ya Thierry, ya Thierry. Bino bino oluka makambo amoni eza wana. Déjà nga déjà eloko olobi wana déjà eya da impossible ke nga na ya neti olobi eloko moko. Olobaki, olobaki nini? Nga na sikoyo le na ye ba esali nini? Public ezogangaganga, azobandela bandela, oye na babichebechebe na yo, bina file pas déclaré biya Thierry, oye na makambo. Donc nde eza wana, yo oyoka mamba bongo. Pardon. Yo oyoki mamba. Tosola pembe, bacommentaire eza, totala bacommentaire babalanda ye concert. Ndiabo kisi ezalaka, bakisi yango ezalaka pena ya solo. Pardon? Bakisi yango ezalaka. Boyo longa pa Fabregas wana. Pona ni pona bakisi bano la. Natuni kaka. Se kisi yango pena donc donc se ngala kima pa Fabregas po kisi ebimi bano. Toza wana te naleki kaka naleki kaka naleki. Non, eza kaka ke bato basepele na nga mpe mwa fort po eza ke peut-être bamonanga mpe kala, comprendre 4 ans passé, donc bato bamonanga kala, présence na ngai yango esalaki bato mpe bien, comprendre, esalaki nga mpena bien, esalaki mpe bato bien. Merci na bana Lwanda, merci na équipe mobimba ya Bina File nde babengisaki nga mpe esalaki nga plaisir. Concert ya liboso epa na yo, du côté public oyo bakotela na concert wana, omonaki yango eza une réussite to eza échec par rapport à invitation ya liboso Bina File abengisi oyo libanda? Eza réussite mpo na nga na oloba. Par rapport ya public na oloba. Par rapport à public te, par rapport à musique. Te, nga atuni ono par rapport ya public, mpo na okoma ya musique. Nakoma wana parce que public eza mama musicien te, ocomprendre? Public eza mama musicien te, public eza makambo ya producteur. Ah. Te na, pardon, nasisa okimisa nga eloko nalinga aloba. Ah. Public eza makambo ya producteur, ocomprendre? Otala msu producteur asalaki, msu asalaki promotion bien, msu asalaki marketing bien, msu billet wana atiaki, parce que Lwanda, bino boyoka ngo kaka boye, Lwanda, biso touti kuna, Lwanda makambo mpe eza change. Msu prix oyo atiaki wana par rapport na g ya mboka nde ekende, oza comprendre? Marketing, est ce que ezalaki makasi? Comprendre, parce que biso le toyaki, toyebi ke bato bayaki libanda, bato bayaki ebele libanda, bato bayaki ebele libanda, bato mosusu bakomo réclame kutu ke basala nini, bakitisa billet, comprend? Mais producteur tellement tiaki kaka ke te banini, donc ya lokola neti 10 $, parce que basala wana baatlantique ya lokola ya lokola te, mais ya baesplanade, ozo comprendre? Kobeta deya baconcert baplace ya bongo, otya billet 10 $, eza mwa difficile. Et puis VIP batyango 100 $, na nde ya jeu ya mboka yango lango ndeko mokendele na nde jeu ezali, ocomprendre? Ya mwa difficile esala ndenge bato banozela. Et puis na producteur nde asalaki marketing mpena bien, mpena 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 te, yango peut-être esalaki bongo. Mais eloko ezalaki important, parce que première fois namona Bina File azoprester devant bato, devant public boye, première fois namona yango, namoni mpena ke ake ezalaki depuis na musique mpena bazobeta, aobeta mpena musique, bamusicien na ye. En tout cas, félicitations, baza mpena na boulot. Bana boulot. Bana boulot. Mais est ce que oyebi ke no tokitya mwa voix oke bato bayoka ata mwa ndambu bien te? Mais est ce que oyebi ke bato babi ke no concert wana ti bobeti bongo, bobeti piaka, bato ata 100 personnes na kati ya kati ya salle wana bakokaki te? Bato babi ke no vu ke Bina File na maestro esimbaka te, vu ke yo mpe oka na camp ya Bina File, yango piaka wana elandi bino ntina concert. Bato ba na eloko na oyebisa bato, bato balongolanga na bacamp, bato balongolanga na bacamp. Naza na camp moko te, nazalaka bien na tout le monde, comprendre? Nazalaka bien na bato nyonso oyo tosola na bango bien. Kopiaka wana elobisi bato fort. Ozompa, nazalaka bien na bato oyo tozalaka na bango bien. Naa teke motu moko nazala na camp moko boye te, te te. Et puis naa mokolo, ocomprendre? Na mokolo, et puis naza motu moko teke nakozala nazala na camp oyo te. Bato nyonso baa bamasa na nga, bato nyonso baa bapeti na nga, bato nyonso baa bavie na nga, bato nyonso te. Vie ndaza te, vie ndaza te. Fabregas. Bato tu baa bamasa na nga, donc voilà. Yo osola bien na bato nyonso tu? Oui, tosola presque na bato. Presque te, natuni so osola bien na bato nyonso tu. Bon, soki osola bien na bato nyonso tu, Fabregas, soki Patrick Beckham azobeta concert, asalela yango mwa video ke non, lady maître Patrick Beckham abeta place boye, abeta place boye, boya. Soki yo mpo osolaka na ye bien, pourquoi pas asala ye mpe video, aloba ke non, Thierry Mugler akointervenir na Lwanda, bana Villa Nova boya, bavillageois tout boya. Tellement bino sikoyo, tellement yo oza mpe na obi wana kan te, mais rando wana on dirait batiki bino kaka boye, bobeti concert. Naoloba na ngambu na yo parce que eza mpe na mwa bato bayaki par rapport ya Thierry Mugler, tomonaki wana ntina aéroport nde bayaki kozwa oyo, tout ça. Mais masse pena oyo tobanda ozelaka elo, tomoni Bina File ngambu oyo, Thierry Mugler ngambu oyo, masse wana, population wana oyo biso tobanda ozela, tomoni yango te. Parce que eza mpena 12 ya solo to? Donc nazonga su na eloko moko, otuna kaka même question, nazonga kaka na bameme réponse. Normalement fallait tosauter. On dirait toswa yo. Te, eswanga te. Naomona siko tozonga kaka na eloko moko, parce que naexplike kaka, naexplike kaka ke donc ozonga kaka makambo ya baplein, ozonga kaka makambo ya ba Ya kaka makambo wana ozonga siko nga fana bando explike yo susu, nazongi suka explike yo susu, ocomprendre? Et puis eloko mona oloba, bato bakanisa teke nga na baproblème na bamusicien boye, naza na problème na musicien boye, tanto nasali boye mpo naswisa motu boye te, ocomprendre? Naza motu mo boye, soki oluki baémission nyonso oyo Thierry Mugler asala kolongwa Villa Nova, eza na émission moko te oyo yo omona, ocomprendre? Oyo omona yano Thierry Mugler aleki boye, alobeli maestro boye, eza na émission moko. So bandi koluka, oluki pena banda na longwa, oluki baémission nyonso oyo nasala, otikala omona émission moko te nasalaki Thierry Mugler aleki boye, alobi boye mpo na maestro, atuki boye mpo na maestro, abeti boye mpo na maestro. Non, nasala mamba bongo te. Parce que pourquoi bolingaka botyanga neti na kati ya makambo oyo boye, neti ke ngai boye na boye, neti na moi bato mosusu bazofinga nga lelo, na moi bao bafingi nga, mais tellement nga nayokaka na nga su motema mpasi te, nayoka motema mpasi te. Donc mpasi nayoka na vie eza kaka nde père na biso ya Daya. Donc mpasi oyo nayoka na vie, yango wana nde père na biso ya Daya. Donc mpasi nyonso oyo ekoya na otika nango oyoka mpasi te. Ata ofingi nga, ata olobi boye, ata olobi boye, ata olobi boye, eza na mpasi moko te nga na oyoka, mpo mutu nayoka mpasi na vie, kaka mpasi oyo nga nayokaka na vie nde père na biso ya Daya. Esili. Ata ofingi nonga to olobi nonga, nayoka nanga mpasi te. Naomonaka neti yo oloba loba, taka naotya namona lokola bato baoloba loba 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 na bango, namona lokola minoko na mino esala boye, na mino booloba, nayoka yango te, ocomprendre? Faut kotala te. Thierry Mugler atikala jamais koleka émission moko boye nafingi soit maestro oyo, naloba soit makambo ya maestro. Esalaka bien soki okoma obongisa na télévision boye. Ocomprendre? Eya makambo kutu ya kobongisa te, mpo nalobaka kaka boye na presque baémission mingi nasala, so comprendre? Donc bokotisaka nga te neti na bapolémique moko boye, bokotisaka nga ke no ye asali ba te. Bomona yango eza musique, eza normal, comme si frère nanga mosu akobengisa nga, frère nanga mosu akobengisa nga, frère nanga mosu akobengisa nga, eza normal. So nga mpe nayoki mposa bafrère na nga, nakobengisa mpe frère na nga boye, nakobengisa mpe frère na nga boye, nakobengisa frère na nga boye, ozo comprendre? Nde nayi na Lwanda, nayi na bapele mosusu mpe tandosolola mwa misu, motu babengi yo ndenge nini, ah, ndeni santé, ozo comprendre? Ndeni santé beka mpe mosu mwa abengi yo, ayaki te, ndeni santé, tosololi mpe, ozo comprendre? Donc naza na problème na bato te, ke no nazalaka na problème, naza na camp, naza na nini boye te. Mais mutu so aza na ah, ngai ye mutu so aza na problème ya bato te. Place oyo problème ezali, bakimaka kala to éviter problème pour ke lata yo. Thierry Mugler, deuxième concert na bino, toke vite fait, deuxième concert bobetaki na Tudilu, eloko wana suka bobakisa wana. Na Jumbo. Deuxième concert, tomoni ozo interpréter, ozoyemba, ozoyemba nzembo boyemba na Villa Nova. Osilisi kutu ata koyemba te te, bazela mpena, bazela, bazwa yango kaka, me bazela nanu mpo awa nde makambo. Ah, bozela, bozela mpena, bozela. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bozela mpena, bozela mpena, bozela mwa moke, po bazalaka kaka boye. Eza na motu na ngai ekima ta nzembo, titre yango eza na nini? Reporté. Reporté. Obandi koyemba yango, Thierry Mugler, yo obi keno olingaka problème te, yo nde mosanto ya bamusicien tout, osala bamusicien tout. Naboyi nango okota polémique wana po toyebi ke yo na Ibrator ti lelo esimbaka nango te. Mais pas de problème, je vais pas entrer na angle wana, sinon ekonécessite tout baproblème mosusu. Toyebi très bien Thierry Mugler na bato boye, na bato boye esimbaka te. Na okota nanga na kati wana te, mais nasiteli kaka kombo ya Ibrator mpo bino na ye pene ezalaka opesi mbwa mbwa aboyi. Yo otie nga na Ibrator, opesi mbwa. Nalobi nakotalanga kuna, tongo okotisanga. Ebonga na otiki oloba boye, nga mpe nafandi te so na moi elomo. Ese tomona Ibrator na répétition to yo na répétition Ibrator. Mesdames et messieurs, je disais ceci. Mesdames et messieurs te, mesdames et messieurs te. Yo ndenge otiaka neti nga na Ibrator toka na problème moko boye, soki nga nayeba ni bona boye. Nde mpena bozalaka na Ibrator ya kala, oyo mpena masa no na Villa Nova ezalaka Ibrator. Amasanaka te bona boye. Te, ya kala mpena. Yo tya masa kala nde. Papa, ata concert ya Matete, Ibrator obeta, oya te. Yo beta ya tomona te. Siko fo oyeba siko msa es abengisa ye nga. Bon, yo est ce que obengisa ye? Nabi. À vous les commentaires. Mesdames et messieurs, je disais. C'est dit là. Ozoyemba nzembo oyo reporté, bakati okokata bina fili, azwi, abandi koyemba place ya maestro Fabregas, abebisi yango koleka kobebisa. Nayebi te soki nako koemployer moni na part ya kobebisa. Abalusi yango, atie yango soki nini, tout ça. Yo mona esalaki ndenge nini? Po en tout cas, Thierry Mugler répond nga comme il faut, parce que esonne faux. Oyo mpena place noyebaki, ozala moto, ozalaka, tu vis dans la sincérité. Ah. Pour façon, mesdames et messieurs, je vous laisse en train de suivre d'abord cet élément et puis nous allons nous retrouver juste après ceci. Suivez. Bokondane ngai te, moto ayemba partout, ayemba mobongo, tout ça, kasi wana ayemba na ndenge nango, ntango mosusu moto oyo. Voilà, très chers abonnés, c'était là l'intervention de Bina Filé. Bomoni, comment est-ce que place wana ayembi yango boyoki? Alors Thierry Mugler sikoyo répondre biso yo moko, esalaki yo ndenge nini etake ya mokolo babengaka? Thierry Mugler oyo. Omemi ngambo. Eh, amemi ngambo. La musique était l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Ah, Thierry Mugler, hein? Est-ce que d'une manière agréable à l'oreille, c'est comme ça? Est-ce que il y a tant de questions qui se posent là-dessus? Mais Thierry Mugler, il va nous répondre comme il faut. Et puis vous, vous allez commenter, mesdames et messieurs. En tout cas, commentez cette émission. À vous l'antenne, Thierry Mugler. Même selon moko, tonton H. Moi, volume, hein. Pour la vie que ça l'a pas si, mais. Même selon moko, tonton H. Omoni ba émotion mosusu eyaka na ndule, hein? Na sisi te. Omoni ba émotion mosusu eyaka na ndule, makambo mosusu eyaka na ndule, eza makambo mosusu oyo okos'attendre mpe nango te. Ocomprendre? Okos'attendre nango te. Ezalaki eloko oyo eyaki, nalobi te ke ngai nakoki kosepela eloko mo boye msu ya bongo esalami na présence na ngai naza wana. Nakosepela déjà na eloko wana te. Et puis eza eloko de esalamaki déjà, nde esalami bongo, eza lokola neti nga mpe nayi surpris. Mais take mutu na naza mpe na baconseil oyo nayebisaki frère na nga, na mpe na ndenge nayebisaki wana, eza sikoyo makambo na biso. Nalingi te natelema trop na problème oyo. Te, ozala likukuma te ya Thierry. Nazo naomeka mwa koyekola likukuma neti babi ezalaka mwa gu, ezalaka eza eloko moko oyo naolinga mpena kozala a mingi te, parce que nakoloba eloko moko ya misu, bato bakocomprendre nga bien mpena te. Te, bato oyo bakocomprendre mpe bien bazali. Te, bato bakocomprendre nga bien te, bacomprendre. Mais nayebi soki ake non, naza motu oyo elekaki, elekaki, nayaki mpe na conseil oyo na Orépondre nga te, Thierry Mugler. Na répondre neti oyo question nga natuni yo question, nalobi esalaki yo ntango omoni acte, oza motu te. Yo naposa naloba ke no, esala nga pasi. Naza mposa oloba nga naposa maloba te, maloba nde eza ya mboka yo. Nga natuni yo question: yo ntango omoni eloko wana esalami, réaction na yo ezalaki nini? Réaction na nga, ah, wa misike soki nga biso eloko moko. Ah, ah, likukuma. Bon, voilà. Oh. Toke boye te ko, Thierry Mugler, pardon, bato baotala biso ebele, bato baotala biso ebele, s'il te plaît. Omoni sikoyo eloko oyo, omoni sikoyo eloko sikoyo oyo, omoni eloko kaka otuni nga oyo, ekopelisa mpe moto ya ndenge akosakana. Moto nini opelisa? Ya fo. Na ndenge? Ocomprendre? Sikoyo mpona ko moto wana sikoyo ekende te. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mais na motu moko boye oyo na respectaka maestro Fabregas. Ocomprendre? Na respectake tellement, na respectake, naolinga te tovandela sujet oyo. Eza eloko moko boye oyo eza neti ke nabeta eloko moko boye oyo ekotouche bato. Nakolinga te navanda wana parce que naolinga yango te. Donc eloko ya bongo fo nalekisa yango ezala te. Non, non, non. Tika nga naloba kimia kasi, yoka, tika nga naloba nano kimia. Kobanga te. Po maloba yango neti osanga bo osanga neti eloko ya nango te, Thierry Mugler. Tonton H, eloko mona oyebisa yo po tozala bref, naza mutu, naza na oyo nayokaki, naza na oyo na reprochaki epai ya frère nanga Bina File. So il faut koloba vérité, naza nalandelaki ye mpe, me naloba te ke napesaki, nalobaki ne conseil boye, nalobaki ne boye, nalobaki ne boye. Nakoloba ngo te na miso ya bato. Wana eza ezalaki na ndenge ya biso mibale. Donc voilà, eloko nakoloba na mutu namoni oyo namonaki wana eza eloko moko teke nakoloba ke nako encourage biloko ya bongo. Non, ezalaki eloko moko eyaki, ezalaki teke non, Thierry Mugler motu soki asali ndenge te, eza eloko eyaki. Excuse, naza mpe na conseil oyo napesaki frère na nga, natalisaki mambo ebele. Eza eloko moko teke namona yango eloko moko boye ya koencourage. Non, même nga mo mpe nasepela yango te, mais aza motu, napesaki mpe conseil, natalisaki église, eleki nango. Mais bato mpe na Angola babengaka, babi acte oyo kosala, on dirait mpe poser un problème, parce que tant que eloko wana esalami, bamoni directement okiti na podium, okei. Oh, nga akiti na podium seke bato yango bayebi na aussi c'est concert ntina suka te, okata concert parce que concert esili, on dirait entre 6 heures ou 5 heures, mais yo deya ba 2 heures, 3 heures ti olongwai na scène. Oui, nga azalaki invité na ye na preste le na preste esili, et puis nayaki na droit mpe ya kokende déjà bien avant, parce que le concert ekóma na basuka, badérangement mpe yaka trop. Yango wana nalingaki na mikendeli déjà bien avant. Le na sisi opreste, navandi moke, après heure moko boye naye kokende normal, hein? Normal mpena. Mais ce qu'on a, bapublic to oyo baotala biso na bafan to balingaka Thierry Mugler, bafan to balingaka Bino File, par rapport ya acte oyo esalamaki, okoyebisa bango nini? Nakosengela excuse na part na nga kua, nakosengela excuse bafan oyo balingaka biso, oyo balingaka mpe Bina File, oyo balingaka mpe Thierry Mugler, oyo balingaka bato nyonso, oyo balingaka la bonne musique, balimbisa ye mpena na mwa art wana elekaki. Aza motu, peut-être oyebi kaka, donc balimbisa ye, balimbisa ye. Donc voilà eloko nakolobaka. Bon, mpo nakoki koencourage eloko ya bongo te, nakoencourage eloko ya bongo te. Yango nayebisa oke non, na naza na baconseil mpe napesaki ye, natalisaki ye mpe, voilà, eleki. So eloko ya boye neti mosu esalami deuxième fois na miso na yo, osala osu ndenge? Encore esalami te, nayebi te so soki esalanga ndeni. Donc so esalami na miso na nga, nayebi te, nayebi te encore na esalami te, moyen nayeba eza te eloko nini esalanga. Merci beaucoup, très chers fans, très chers téléspectateurs, partout dans le monde en tout cas. C'était Thierry Mugler. Hein? Il a répondu à toutes mes questions, comme j'ai toujours l'habitude de le dire. Boni, boyoki réaction na ye, parce que ye moko azalaki wana ti fa ti Bina File asalaki eloko asalaki. Mais Thierry Mugler, yaya babengaka wana ya Thierry Mugler, ya Thierry Mugler, baacte yango ntango babengaka yo, omona yango, opesaka conseil te to ndeni? Parce que tomoni lisusu kaka na concert wapi, concert wana eza na makambo a ngai, tomoni lisusu aye ofinga lisusu fan nde obengaka bao bamélomane oyo baye, afuti billet na ye, aye, mais artiste ayebisi ye: "Yo moko oza liboma." Abengani ye. Yo, yo nde liboma. Yo, yo nde liboma. Yo nde vrai maluku. So moi so question otuni nga oyo, na préféré soki oyambi Bina File, bon, so oyambi ye, otuna ye. Te, nga atuni papa abengako mpe grand frère ya Thierry, ya Thierry abengako. Neti siko ayokaka conseil na yo te, tosala yango na nko. Neti siko, neti nde na boye siko fona eloko wana esiko moyebisa nga na répondre na part ya Bina File. Donc yango na biso ke non. Te, nalobi par rapport ya ki grand oyo babengaka yo. Siko fona sala neti ntango opesaka baconseil, parce que toyebi ke toyokaka mpe keno te par rapport ya acte asala, abengalaka mutu, opesaka mpe conseil teke grand frère obengaka mpe opesaka conseil. Alors ntango omoni soki eloko ya boye susu ese répété, ya na pose question na ngambu na yo, esali oyo, c'est comme si bayokaka conseil na yo te, to ezaka nku asali na yango bongo? Yango mpe nga mpe botyaka yango nani ke nga fo bato bayokaka baconseil? Mais oza yaya, babengaka ya Thierry Mugler. Donc ya yango nazalaka nga moko kaka. Te, oyo abengaka mingi, po abengaka maestro Fabregas petit na ye. Yo abengaka oyo ya Thierry Mugler par rapport ya wana nde tozoloba. Jour oyo yamba bina file na émission, otuni ye makambo otuni ngao parce que wana eza makambo ya ye, ocomprendre? Wana eza makambo na ye. Na répondre d'ailleurs bamakambo ebele oyo eza ya bina file, mais nameki okota na kati parce que nazalaki na kati ya makambo wana na événement nyonso elekaki. Mais yana makambo mosusu ngai nakorépondre yango te. Ya makambo mosusu oyo yo kokoki, jour oyamba ye na émission nde otuna, otuna ye moko, ocomprendre? Otuna ye moko. Voilà, eloko nakoloba yango. Namona nanga bamusicien bazanga maloba. Eboma. Na dete eboma. Na dete eboma, na dete eboma, napesi ye mbote. Na dete eboma, motema ya tonton H. Toujours. Napesi ye mpena mbote na dete eboma, motema ya tonton H. Alingaka bayemba, esalaka ye bien. Donc c'est miga na voix ya boye, ah, une voix pharaonique, une voix pharaonique, faramineuse. Oh non, non, c'est du lait, hein. Ekendaka mpena boye. Yembela biso mwa, tisala biso mwa boye. Mais nga alingi boye, okosala improvisation yo moko kaka, instrumentiste babeta te, mpona atika temps. Namoni mpe baanimateur bazali mwa 2 ou 3 minutes, toyoki mwa kunga ya baanimateur, mais oko improvisele biso moko boye, eloko moko boye kaka nde tovanda boye, mwa improvisation. Nayebi te soki otya komba na leti eboma na kati, nayebi te soki osala yango ndenge nini pour que bato bacomprendre ke te. Soki bolingo ekei nango oniasa nde waniasa bave, waniasa bave, niance mpena ya bave lela, bave ya bato mpena bayebi mpena makambo yango. Soki bolingo ekei nango, ndeko, kotela miso na yo. Na dete boma. Na dete boma. Soki bolingo ekei nango, ndeko, kotela miso na yo, tonton H. Soki bolingo ekei nango, tonton H, okotela miso na yo, ozotia teti epai ya na DG Boma ye. Nadete Boma. Soki bolingo ekei. Thierry Mugler, adada adada. Soki bolingo ekei nango, lelo oyemba boye, bato bayemba te, bayoka motema. Ozotia teti. Soki bolingo ekei nango, ndeko, kote. Ah, chanter par excellence. Mesdames et messieurs, en tout cas, naotika Thierry Mugler apalola na ye comme il faut. Thierry Mugler apalola comme il faut. Na biso. Wana oloba ngo na suka, opesa programme na yo moko, opesa programme na yo moko, et puis nga na oclôturer émission. Ya libanga eza. Olingo baka no mabanga to mabanga o. Sala ngo nde omona, et puis nga na oclôturer, puis ozwi na message ya suka, et puis obwaki badédicace, et puis nga nazwi parole, natikeli yo, osali nina. Nabanda. Ah ouais, namoni mbala moko vie na nga, vie na nga Niembo Pati, vie na nga Niembo Pati, papa na, papa na Zana, papa na Zana. Comprendre? Namoni mbala moko papi ya Kangu Japon toujours, papi ya Kangu Japon toujours. Et puis namoni mbala moko Pablo Kinini, Pablo Kinini, Pablo Kinini, les grands déclarants. Mbote na mosika na Angola, place azali. Donc voilà quoi. Namoni mbala moko Trésor Mbumba Mofiniko ya Dallas, namoni Yazingani ya Ugaxor Elat, namoni mbala moko MC Le Impresse à Debonhomme, namoni Gires Mabiala d'Angola. Namoni baza ebele, namoni mbala moko vie na nga Adelar, ah, vie na nga Adelar Biamana, vie na nga Adelar Biamana. Ah, vie na nga Adelar Biamana. Merci. Namoni mbala moko masa na ngai MB Manzambi, namoni Mike Boss, Mike Boss, namoni Douli Passa célèbre. Hein? Namoni mbala moko Dixon Philippe, jeune homme confirmé na royaume ya Belgique. Namoni mbala moko Laetitia Touba, la reine du sud du Montréal. Lisette Kassinge de Paris. Hein? Namoni mbala moko Nana Elange ya ministre. Ebele, Thierry Mugler, merci beaucoup. En tout cas, ça montre que l'artiste est bien avec bien, tout le monde. Mesdames et messieurs, c'est par ici que personnellement... Contrôle, l'évêque Jimmy Mutombo, le Brésilien noir, Ben Willy, le Gabonais, et puis na, na le boss Augustin Kouchi, na mwanda, na mwanda, na mutaleki azate quoi. Ah ouais. Merci beaucoup, très chers abonnés de Congo Mokili. C'est par ici que moi, personnellement, je boucle cette émission. Je dirais comme ça, un grand merci à toi derrière la caméra, Arnaud Van. Arnaud Van, c'est lui, mon caméraman également, mon monteur, Arnaud Van en tout cas. Je te salue. Big up aussi à toi, Moutou Biang, fils. Moutou Biang, fils, service agence funéraire, exactement. Je salue également Arnaud de Matoumona. Arnaud de, Arnaud de, Arnaud Arnaud de Matoumona, en tout cas. Merci beaucoup Thierry Migler. Big up depuis Paris. Maman Fatou Ilunga, la grande dame. Héritier Maestro. Ah, Thierry Migler. Yo katanga ngai. Ah, yo obosana CG te, tonton H. Obosana CG te. Merci beaucoup Thierry Migler. Je dirais un grand merci comme ça à toi, la grande dame depuis Paris, Maman Fatou. Maman Fatou Ilunga, la reine sociale, une dame qui reflète l'image d'une gamine de 16 ans. En tout cas, big up à toi, Maman Fatou Ilunga, Maître Tigre Makanda, les grands Mukomboso, les Poutines, hein, l'homme de Satan des 3-4 réservé depuis Paris, la famille lycée que Maître Tigre. En tout cas, merci beaucoup de soutenir Tonton H. Depuis London, hein, depuis London, Sam Kunku, le nécessaire, Sam Kunku, le nécessaire, number 10, Sam Kunku, le nécessaire en tout cas, merci beaucoup. Sam Kunku, le nécessaire. Depuis quelque part, elle c'est Nadette Eboma Kumabolia. Nadette Eboma Kumabolia. Là où repose le cœur en tout cas de Tonton H. Je te salue Nadette Eboma. Merci d'exister. Big up à toi. Alors quant à moi, je vous laisse entre la main de Thierry Migler et son orchestre. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, suivez. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.